la République démocratique du Congo, Ande Konangaya Kinshasa. Fini les brûlures des appareils électroménagers et des équipements électroniques lors des surtensions, des fluctuations de tension, chute de tension, ainsi que des coupures de neutres ou présence de phase sur les fils neutres. Mwanamboka, ingénieur Évariste Bolala, génie congolais, a même l'émission, invention naye na Komboya, porte-ball, pontage de phase automatique. Et mwana mama, so qui phase kei, komi tungisate, toko bricoler logette na yote. Voici la logette électrique intelligente, solution électrique. Porte-ball avec groupe, wana ponaba groupe électrogène. Logette électrique intelligente. Oko raté ba match na TVT. Ball phase. Basculement automatique entre deux lignes électriques en fonction du nombre de phases. Yangope et Zalio. Manchon bolala. Sokyo kangina yango câble. Connexion. Et Kozi Kalisusu Théo. Kokamouin. Nos adresses. 10e rue Limité résidentielle. Petit boulevard Lumumba. Contact 099 99 47 891 081 66 06 107. Tala bien. Bakoma Skafme Iyo Wela Tango. Matondo mingi bande ko balandi tindika na ebete bozala ka ebele pamba tenga yo bino Ange Kashila na mesala bongo kopesa bino basango ya busolo na ngaka kobuka lokuta te na bo mesalo ndenge na mesala ko panza sango pe ko luka basango ya mboka na kuta na kabena bato balobaka be busolo pe balobaka makambo etali mboka pe balobelaka mboka naza bongo na mopanzi nanga bokotuna ye awuti wapi bokoyoka ye azama yele makasi eloko esalike na luka ye aza penda maele aza moto asengeli pona kolobela baimboka mwana mboka oyebisa baimboka koza nani pe osalaka nini mbote na yo nanu pe toyambio malamu na plateau na biso tindika. Bonjour maman Ange, kombo na ngai maman Charlotte Matiti. Nazali moko ya association o ya Azafach elingela kisa association pour le soutien des actions des chefs de l'État. C'est que tu as un troisième bras Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tu soutiens les nyonso, les projets nyonso lancés. Ceux qui ont été simité, ils sont morts landés la rencontre de la soki et les kinderen pour après. Tu as kolobela ngona nzela ya batu peto landé la batuane fallait basi ça ba makambo na ba osane tu ba makambo président a lancé na terrain yango musala za fachi azo sala. Mwana mboka mama Charlotte olobi ete boza troisième bras ya Fachi bolandela ka makambo mena mole bino bolalisaki makambo pamba te bakangaki biso nyonso misu kobimisa misolo ya baimboka pona kotonga nango banzela ya bana mboka lelo to koloba misolo monani te place ekeye komi bato basali bato mukama mikolo mukama tete umuku atande sali musala nango mena ebite azafata laki wapi pona kolandela misala tata mokonzi ava umuku ataekota bino bozalaki wapi te toyebaki na biso pe to bandaki kolandela mais likambo nyonso ebongaka kozela ti ekoma na suka po ozala na raison ozomona mama journaliste likambo ebongaka ekoma na suka po ozala na raison jamais okokende moto azoyebisana na bizela nazo yoke mbala moko abe aoyebisa omenga na yebisa kozela nazo yati lokola ekomi toyebaki na biso ka bamakambo wana toyebaki na biso okoma bisika wana po tomonaki baso de moto yango misala etelemi deja biso tokendaki kote ya nini côté ya nini Kintsuka ngomoto kendeko azafaja salaki nini nzembo moko ya likambo aso de moto to komi kuna to monaki makambo kokama to banda ko la meto banda ko zela moma e ko poto ebisa bango ko ekokite boza ko s'aventurer bo sala malamu te yango moma e ko komoto to bimaki na nzela to ko luka to ko tala beto ebisa bango peke moma basalaki malamu te baliaki mbongo yango zo monto to komi deja na bango bakomi ko zo bango ndambu poto ebaki bazo kosa na bango atandenge batoleza ko nzaki moto ke to tali batolo bo pe meto monike loko ezana kati te meto boyaki balo bake ote bake ya avance basali boto banda ozelande le temps ekoka ba nini ti ba nani ba député bakenda ko kanchi ba te bokende nano eloko ezo salema kona te amoni batelemaki milongo bakenda kiti ezaka batu mto yeseki bango bokende musale sale bate ba okosa bo balobaki to ko fete nango to ko mpera ba feti so de mto esilité
mbule ye ale batol nyonso etombomi bato bagangi yango deja omonaki ba député bakomaki kuna bakomi batali balobi ke makambo eza malamu te yamoni batelemaki siko bakomi kotuna bango misolo eke wapi po selon na koyoka balobi mbongo ebimaki ezaki 70%, mais musala esalemi eza ta 35% te eza ba 28%, siko musala eke wapi pe balobi saute mouton munene nango wana bakotonga ngo na 3 personnes wana bandeko bazolela balobi chantier liboso ya yambo ya tata mokambe kolo Fachi Béton papa walingi démocratie na mboka moto alingi ba congolais balela te mais bato bako gérer bango bapesa bango salaire te bafeta na nzala basala 4 mois na éviter so bakusi bakokisi 5 mois impayé pamba te misolo ezomona na te na éviter so bakufuta bango kaka boye donc c'est que tu as déjà 5 mois impayé bazolela balobi chantier tata mokambi ya yambo ne boni bango bako fete na nzala na éviter bino azafat bosala ki pani pona ko sengela pe bandeko wana te mama omoni ndenge eza wana mama Ange ti bango baza wana projet na bango ezaki président Félix a réussir te nde posana ba yokanisi bango baosepela réussir baolinga baréussir te bo bayebi eke bakosala mabe mais population akosenga nde contre andi epa président Félix akosenga bango te ayebi kutu bango te ezala o directeur de cabinet o député na population ayebi bango te ayebi nde président Félix ozomona nde président ayebi nde bango ayebi bango wana yango babanda kosala makambo wana po échoué na mandat na ye lobanda loba bibo banda koloba bolobi ke Kingande azaki mutu mabe tozi mutu malamu eloko ni mutu wana sali yango moni bachaki nyonso neza ba sabotage bache 3 personnes po basala saut de mouton 3 personnes ba pe ba nini wana ba OVD na ba nini wana ba créer kango kaso ki mbongo ebimi badata na ba matérialité biloko na ba créer kango kaso ki mbongo ebimi mutu akezo bana tata mwasi na mi bale bana noko mwana moko ale basale loko mo ba bon compagnie yango to sala musa mais bayibi ke lokola ba mesana ke na Congo ba chantier sila kati to sala même balonde basuki mona mboka kwatai ekoti na kati ya mboka bakangi ba oyo bayibi mbongo ya leta misolo ya leta pona kosala ngo nzela ya bayimboka bakangi bango na ibite est-ce que bande kwa ba kosala prison ya pamba na ngongo ba koloba na to koloba mamisu basi basomi ba mapangu bamisu basomi ba mituka est-ce que bako kanga biloko na te kota na compte leta pamba te misolo se bimi kozonga susu te bakozwa ngo lisusu wapi na ibite pona yo mwa maloba pona ngo wana te pona ngana o mona boy siko mama journaliste pona bakangi nani banani bakangi nani tokendaki kotala saute mouton ya 24 toki balobi ba chef na bango baza na makala donc baza na moyen ya autoriser biso to filmer ata mokete baza na ba problème penza ezui bango yango na lobi ba o bakangami déjà wana pona bango soki bakangi bongo c'est que eza bato ya pamba te c'est que bato bakende ko bimisa mutu ete injecter na kati ya population po mubule kota na kati ya bato biloko komata na biloko komata te pourquoi pour vendre ezate dollar pe komata te pour vendre ezate ko ba produire nini po neti likambo ya crise na ngamo likambo ya crise neti ya mbongo eza presque eza mondial po na mois passé na novembre nazaki na Chine et nazaki na remarqué pe eloko neti ya bongo siko problème a epa na biso na ba mbongo komata na base ya nini po biloko ezoteka mate to produire pe loko te mbongo ezomata dollar ezomata mama natia mwa mungu na monoko otudi pe obimise loko moko ya mutu ya pe ya malunga bino lokwa boko bunda pona makambo kende kitoko manda ya tata mokambe ko esimba penza boki kolandela te loko nini sala kaite dollar e mata pamba te dollar so ezomata lelo dollar ezana 17500 donc la bito tito silisa mois oyo ekoki kokoma na 18000 est ce que bokoki kotia ngo maele te tukolandela loko ni ekosala ete dollar e mata pona ngana Monique ezana groupe moko ya bato baza quelque part mutu ba osala ba aventure wana po président Félix a échoué ezana bato moko ba quelque part bazana ba mbongo na bango bavandaki pendant 18 ans ba ibibi ba mbongo wana siko ba osala ke mandat na ya réussir te ezana clic moko ya bato bavandi babito sala boy to bwaka boy to tindika boy po réussir te po parce que nga pe na vanda ke lekela na bisaka pe bato nga bi o mais mbongo ezo mata na base ya nini po vente ezate bakolo ba mbongo emati franc ekoti ebele yango dollar emona na te mbongo emati tozoteka mingi tona na ba franc siko toteka te siko mbongo ezomata na base ya nini pona biso tolobi te ke tolembi to tokotika tolobaki année oyo ezali année ya action tokoti na tozokota bientôt na mars kasi ba mona bakse to banda ko sala po to banda ko landa bango ti na ba bureau na bango
to banana to yo ministre ya eloko boyo osali mubulu to landi to na bureau na yo to koya ko luko to banga pe masasi te to zo masasi to zo ba gaz pendant 38 ans et ça la biso pe eloko te ozo mon to zaki na pouvoir te to sali melelo to na pouvoir biso na opposition pe to na pouvoir il faut ba tika pe ko yeba ke IDPS c'est état d'esprit et ça nango mutu te ke et ça neti secte moko boy pona nga IDPS o monte chibiso o longa koto uchi na poko ata na poko ifo ya kawana po vanda o kama kambiso to banga ka mutu pe to pe na mutu pona mutu te IDPS c'est état d'esprit ba yeba ke mars oyo soki yo sali likambo mabe yeba ke to wana sima na yo to wana sima poto biso to ya ko tuna to liboso bureau na babande to tuna yo makamu nini yo zo sala makamu yo sala yo zo bunisa president Fachi o monte go nani commune ya nini ya Gombe o monte to sala ngote po ba salite za partout ao salite ngubila signé makambo senechi na kati ya Zando salite zebe limité en salite zebe le comment yo keneka ko suspendre ide personne za kana 3 gouverneurs na 3 gouverneurs no ko longola bango oche oya yo eza pona nini eza po bango ba diriger mboko pendant 18 ans basali susu eloko te basali bi eloko te to ko pesa bango makambo soka to ka bola na bango pourquoi nani ngo komi ya bango ya ona osenga pe pa président Fachi achika pe nanu bible pembeni achika bible pembeni asana no musandenge sena ibika zo azwa kimboka adedi yango na maboko ya Nzambe Nzambe ibike Kongo eza na maboko nanga du ndenge za wana il faut amekani pe komona ko sala pe par ya makambo balobi teke likambo so bokabola kana bango ba mandataire to kabola ba nini o kabola na bango ba ministre tandenge ba telemeli yo o sala boye balingi te bobi misamboko bazokale ko likambo ba mandataire pe no ki batebele bakangi balobi FCC daki nango 17 ans mobimba bomi ba entreprise ebele so comme isusu ya ko solo pona ko kabola na FCC ba entreprise wana eske tata mokambe ko la kolonga penza na manda na ye oyo kasi angana so yesona lobike azo nde bible acha pembeni okene na ibisiyo te siko ya ko mema ezali makambo mboka eza makambo mususu makambo losambo eza makambo mususu neso to na bible Nehemi azaki na bible na maboko azaki na munduki ndenge eza na cha na bible na maboko par ya mutu ezali ya Nzambe pe ezali faut ça na par na ye pourquoi parce que batu bakolia maloba FC azaki na mboko pendant 18 ans to cha na 4 ans ya nini ya 1 + 4 na 2 ans ya nani ya musée eloko nini basalaki basalaki eloko te siko lelo ka ba mandataire wana to ko kabolisu bango po baboma so ba entreprise wana pe bien pe nazo pekisa bango ne baza wana neti aéroport basimba ngo to poto lingi ba vanda a po basala zo ngela biso ba mbongo na biso so ba yibaka ozo nga pona nga bakabola na bango ba mandataire te pona nga wana zo engagé kanga na boyi makambo eza pona yo te pona ba congolais nyonso ba ko senga na tata mokambe ko lo ba kabola en tout cas ba entreprise na bande ko ya FCCT ba bomangi mboka na bante do ba entreprise nyonso zaki ya kokufa to salaka kala to tamolanga ba ninga na maluku entreprise mo bande ko sala ba barre de fer na ba tol ya biso ezo donc na place où ta Chine mais tozo produit en na Congo e bande ko senga kaka $100,000 a pamba pona entreprise ezo ba misusu ba zonga na misala ba bando futama to mona kata mutu moko zaka na volonté ko sa eloko wana te mais soki to lobi surtout pesa bango confiance sociétaire kombo accompagner wana mais maman ngai ko kamusanga $100,000 ezambongo muke pourquoi parce que to yoki ke papa Kingu alobi ba gouverneur ya FCC ba pesa na partie na bango $1 million chaque mois pourquoi ba kozo mutema malamu te ko bongisa makambo wana ba to FCC en tout cas to lembi bango balinga te to banda ko bunda na bala po biso to za pre na likambo nyonso ndenge bazawana bayeba ke to za pre na likambo nyonso bayeba te ke to banga bango to za kana bango awa bango bazaki na pouvoir ça na opposition batikala ko koka biso te en tout cas ba mekanu ko tia ba mai na ba vinyo na bango en tout cas batika na makambo wana bato basali pe musala te bazana no ebele babite ke bato wana basala ka musala bato basali nanu te baze ebele bako to pe ba place wana awa to sala pona intérêt peuple congolais soit se retrouver ça te ke bango baso sentu bato moko boye bakanga mboka baka bango basala ka makambo en tout cas toza dessus pour nga na ba congolais na bato ba ko région na ba kolanda mission o président Félix andima makambo wana te avant na mesa atala ke mutu boye asate mutu ko na souci ya mboka mutu ko na souci ko salisa population ne souci na ngeza ka wana wana mboka to kende tata mokambe kolo apesa kindingi sa aloba kandima kete bana nyonso ba kende kilasi na ba o batekaka na ba o ba mama na ba o bazaki na ba makokite batinda bana kilasi pamba te kilasi lesu ya misolo te kilasi komi ya pamba mais kokamwa ba bitelo nyonso bana ba kotanga mais kaka na moamba to ebite na ebite bino azafat bosala ka pe ba recherche bo lukaka bozana posa ya manda ya Fachi e Simba lelo yo moamba ezotanga te nani azana senango wana peto yoki na inikini ezana ba groupe mibale groupe mususu wana balobi to kotala soki kelasi kozonga soki bana ba kozonga bakende kotanga na ebite nani azana sekuna
pe ekokoma wapi likambo oyo moamba eza ya leta eza ya moto te boni bana bazotanga te na tina nini est-ce que bino bosi bobeti tourna moamba kotala moamba ndenge bana bazotanga te ponga moko mususu akendaka na lekala moni bakobimisa bazozongisa bana ezaka 12h te na tongo 8h 9h na tuni me bazobengana bana otolika o bana bakotanga te gratuité memeni makambo mais gratuité eyekomemaka makambo kaka na moamba ya pamba po bakelasi nyonso bana bazotanga. Mama Ange et bon yoto tuna likambo inikini na mwamba wana oyebi teke Fayulu ana sima likambo wana me Fayulu ana sima likambo wana Fayulu batu batondi kuna na yebi te soki baza ndeko na bandundu po azafaja kitana bandundu akitana bandundu précisément na Kikwiti na mboko bolobaka eza mboka Fayulu to koma wana to lobi makamu nyonso balobi ba reconnaître na bango Fayulu te ba yebi pete papa na bango na yebi te ye Fayulu akendaki kuna amoni bandeko so adiza soki bandeko ne soki ya bandundu soki na Cameroun na yebi te soki na Sénégal ayebisi bango alobi bakokoka kotanga te basali de kankuna batanga te asaki na bango réunion sikoyo ya kosala bango réunion na qualité nini en tant que président à Facebook to président balobi pe misolo pe tambola kuna zwaki pe misolo pe sangi namba ba professeur bazalaki wana soki bango ba transport na yebi te nde sale te bango ba loba ete classe kozonga te to ndenge nini na lobi boye ye kasi yango makambo misolo to yokaka ye mbongo wana ya kopesa kuna azwaki yango wapi bomo ya banosa nango campagne mutabana kopesa dali nani Martin nani oyo Moïse ne mutabana kopesa mbona Moïse akanga na robinet wana ozomona teke Fayulu wana badaka na sima batu moko boya koza pe camarade bato FCC ba opesa mo pokene ko combattre mandat ya Félix eza bongo bato FCC mutu ba opesa mo makambo sa biso to stoyoki na biso ngo ezali président ya Facebook soit disant président eli na Facebook na Twitter na esoka do Twitter alobike nazali président mona mboka boyoki bozui ide likanisini bakobimisa na sima wana pamba te soki moto akambaka université ya inikini kuna akokoka makambo te apesa ta ebonga na moto mosusu pamba te soki ba professeur wana bamoni ete misolo bakopesa bango eza mike ba démissionner soit ba changer beza bato mosusu bateyaka pe baza na mayele kitoko bakopesa pe bana cour baza pe baza na misala te na ebite bino bopesi likanisini pamba te tokoki kotika ta eleka te bana batanga te mpona posa ya bato moko boye te lokolo lobi bongo omoni o ezali TV soki ngalobi na bano pesa position sikoke tokosala bakozwa mayele yo si olobi nga pe na okena se concerter na président na baninga na toyebi te tala eloko ezosalema bisika boye Fayulu mutu azoseme trouble wana moi je demanderai à Fayulu akena nu Cameroun azonga nu Cameroun na mboka na ye ya bakeita wana kesana makamwa na mboka na ye bino ba préfet na ba professeur o ba monike ba kokite ba kotangisa te bacha bango libanda eza ba professeur ebele ya mayele baza libanda o ebele ba oluka musala bakende kotangisa bana bakozwa retard te lokolo lobi yango eza na problème te yana on a problème te lelo déjà to se concerter to ko solo poto yeba ke bazo ba professeur o bazali banda ba to mayele ebele ba lekutu na ba o bazawana bazo ba soi disant ba génie mais ba yebi ko se zali banda ba kene ko faire inscrire ba kuna ba na opesa bana ku bana ba ko chômer te pourquoi gratuité zo tanga ma partout mais quoi kuna pourquoi yale ka kuna ngena usani ni kuna misolo yake na ko pesa bango azoki yango wapi azoki yango pa Kabila azoki yango na FCC wa bunisa ka fachi mais si moi le bolobiko Félix papa Tshisekedi azali père idole soki ina père nanga je crois ça père non ndengeni a père na yote po bino so boza ba opposant pourquoi muninga azini il faut bokanga mabisika mo bobongisa moko daka o ngai mutu bapona kise ozaki na intention mususu nalinga ba déclaration Gabriel moko mingi alobi hier so opposant po bango mutu baza na pouvoir po moko na bango mutu aza déjà na pouvoir na maboko mais yo lingi na yote bachikali bango mibale na ndeko na ye o muzitu leso ni akopesa biso muzitu azaki na pouvoir a ye kaka sombela biso ka bandako ebele bandako ande muzitu asombela biso na mboka na Kikwiti kuna sali kutu eloko te leso ni akopesa biso ona mboka fali azobeta libanda likambo ya kokamwa fali abandaki Vieux Martin Fayulu Fadenhouse o fali toyoka ngona mnoka fali ye mtabanda ko kumisela biso ye ko yembela ye lelo yo Vieux Martin abalukeli fali akobeta ya chubie mbeli na mukongo azotinda ba kombata ba bebisa concert ya mwana mboka fali libanda maloba na mboka na yo mama oyebi fali il faut ete pona olakise ke président Félix azaka rancunier te président Félix ngo azaki pouvoir alobaki ya azali président ya ba congolais nyonso eza pona tribu moko luba te pona c'est un papa c'est un père siko lelo
kaka ye Fayulu wana mutu akomi kotinda babokecho bakende kopanza Fali aopesa bango mbongo Fali abeta miziki te siko bakombatant oyo atelemelaki Félix oyo alingaka te siko nde bazodefendre ye il faut pe Fali bisika azali attirer les sons amona ke azala na Fayulu c'est rancunier amutu mabe Fayulu ndenga azala mutu mabe so otale elongo ya mutu eza mabe na makambo ne pe eza mabe ne Fayulu aza wana il faut pe Fali bisika azali ateya mamona ke nazaki nana mutu na bana kokumisa vie nanga menga alandaka mukolo baponaki Fayulu chef à opposition na TV5 Fali alobaka aza vie nanga c'est mon vie. Maintenant il faut mon résultat vie na oya kumisaki makambo azo aomemela ye mutu ayebisi ba combattant ke ba pekisa Fali abeta ezali Fayulu apesi bango na bambongo de babokecho na batu ezali Fali siko biso kote nemse pona kolakisa bango ke biso za problème na mutu te to za biso ba ranki to kangisa ka batu nyonso poto za bandeko na biso ba combattant o ba na poto bakomi ko sambela ba sete okobeta il faut alongola makanisi pa Fayulu alongola pe ko kanga mana Fayulu pomo ko Fayulu pe ko chinda bokecho abomaye. Patono mingi moi ozongisi penza biona malamu pa mate faut encourager artiste na biso ako sala fier ya ba congolais en tout cas obeta no sans problème boke choisir le côté ba onyo sona o ba benga mo banan baza et le côté ba congolais ba ko protéger yo ndeko Fali pour pesa ka poto laksa o facha za rassembler fachi muta asangisa muzito na Fayulu Fayulu abanda ko boya muzito aya limete na rassemblement ayebisi nani ayebisi beton soki muzito aye na rassemblement biso dynamique tobimi Fali nani fachi aza rassembler asangisi muzitu na Fayulu babalukeli ce qu'on peut comprendre que fachi accepte alinga ba congolais nyonso loko za congolais en tout cas ba protéger na bande ko nyonso ba kolanda émission o za congolais en tout cas protéger ndeko ne kongo no banga pete pamba te basa bango belete basa mukie ba baza posa yo beta basa ebele zala kima se concentrer na musala na yo o sala fierté ya bana mboka na bité so na moi maloboko ko bakisa. Bon, ngai nazo bakisa kama maloba pona koyebisa bandeko nanga ba diaspora na linga bino mingi. Na linga bino mingi to kanga maliboke ne bino bosaku ne biso pepe to za koto to bunda pona mboka na biso. Moi numéro de téléphone moi so batu balinga sala moi remarque sur WhatsApp, moi conseil so eloko nini ba robingo na numéro. Bon, numéro nanga ya WhatsApp ezali 081 48 84 603. Bandeko nanga na lingi bino mingi. Bo to kangama na maboko to sungana to sala bomoko nzamba batela biso to bunda pona mboka na biso ezana pe trop tard te nzamba sala kana na bato bazoka na pe baza bomoko na lingi bino mingi bye bisous. Ok, tokomi na suka na bandeko nyonso bozobanga manda fache ko simba be ko simba te en tout cas manda fache ko simba ki e ko simba kitoko ne leng tozo kanga ba miyibi déjà moni muku ata déjà bandi tozo kanga ba nyonso terrain kala mingi te tika la vide ata 2 ou 3 ans toko réaliser makambo 5 ans nga sana 50 ans na 2 ans ou 3 ans boza kimia manda simba tokomi na na suka na pesi matondo mingi na bandeko nyonso balandi biso merci na chaque wazaki sima caméra pe merci na mayo osala ete bilili ya boye e monana partout bozwa mi tokuta